makambo nyonso makambo. Hein? Encore une fois, votre humble serviteur. Nga benga kaye chinois te. Na benga kaye le prophète. Hein? Adraye mouro barami balete. Balebi kabaya e belé. Mais chinois, alinik. Shadrak ye mouro nde kolo masolo. Bozala on à la découverte. Émission na bino. Bo découvrir oyo nyon se za caché. Émission oyo. Soro tche j'aime te. Soro s'abonne te. En tout cas, la chaîne a bien beau s'abonner massivement. Fleur monte, bisounion sotozawana. Place beaucoup ta Naomi Ngolela, la Cléopâtre, Koloma Solo. Hein? Bisoun sotolanda e boko yoka, basangonion sotoboluka, beau découvrir. À la découverte. Beau découvrir ce qui est caché, ba mystère caché nyonso. Aïe. Fleur monte HDTV. Balobi Fleur Monde HDTV site où il y a beaucoup de sites où on a site où on a donc quoi ça consomme sûrement trop quoi sur les lots tout le monde a Fleur Monde TV Fleur Monde HDTV donc avec votre émission à la découverte avec Shadrack Lebika hey Nabi vous voyez parce que face B il y a artiste Nabi no Obotalara face B na bango zara nengenin à la découverte. Je vous invite à suivre votre émission à la découverte avec Shadrack Lebika sur Fleur Monde HD. Donc émission Nabino Ezawana pour nous couper Sabino Basango. Toujours dans les bons. Donc vous ne serez pas déçus. Donc Babi, Shadrack Lebika ne makambo. Bokoka. Hein? On est ensemble. Voilà, très cher internet, donc bienvenue de partout où vous êtes. Comme je vous dis toujours, orphelin de la presse, Lebika Shadrack, Shadrack Yaba Lebika. Toujours avec votre mission à la découverte. Aujourd'hui, on a essayé de prendre le temps de parler avec un ancien, et un vieux, un papa, un pépé pour les autres, à qui on va avoir vraiment le temps. Tout le monde a développé, tout le monde a été solo, quartier Babengaka Ozone, où ils sont situés dans la commune Yangalema. Dès qu'on a eu la carte à découverte, on va toujours faire l'effort de faire découvrir ce qui est dans le noir. Donc tout ce qui est dans l'ombre et bima pour tout vivre réalité. Comme on dit toujours, les choses changent, les réalités changent, donc le jour évolue. Aujourd'hui, nous sommes dimanche, un certain 7 février 2021. Nous sommes à Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo. Bel et bien notre pays, donc avec notre président, comme vous le savez tous, Fatou Béton. Félicitations encore une fois de plus, notre président Nabisso, parce que Aouti Soukoko, Malissou, président Lissou, donc quelque part, Obionos Touboyebi. Donc on va prendre vraiment le temps. Nous disons un grand merci à notre Seigneur, à Sali Kengana Bino Tokutana Suna Mukola Lelo, à permettre à Pessi souffle de vie, Tokutana Bino Jesus. Un grand merci à tous les fans, à tous les youtubeurs qui nous regardent partout où vous êtes. Un grand merci à Demowemo depuis Paris plus 33. Un grand merci à toute la famille Lebikal de là où vous êtes. Un grand merci à celle qu'on appelle Wivin Ngoi Babi, partenaire privé à Shadrack Lebika. Un grand merci donc à vous tous qui nous regardent partout. Un grand merci à Wado. Wadon Fumu homme intelligent. Je suis toujours là. Non, Rosilaga Yanganega Toganaki. Si je parle déjà le même langage, na réalisateur nanga akofungu langa na kutana na invité ya mukola lelo. Merci. Voilà, nous sommes là avec notre invité du jour. Mbote papa. Mbote. Boni. Bien. Kimi Ezali. Kimi Ezali. Nanguya Nzambe. Voilà, pour les gens qui te connaissent, bah, bah, bio déjà. Donc, bah, mon yo, bah, ebi déjà au Yozali. Mais pour n'avoir opé, bah, ebi, t'es sur le coquille, sous ce qu'on s'est présenté, libosso à caméra, n'abisso et gossal, abisso bien. Oh, bah, ebi, n'aï, combo n'aï, Makengo Lutumba, Samson. À part ça, oh, ya théâtre, voilà. Mopépé, Moutoua Mayele. Ouais. Alors, merci beaucoup, Nao, bah, ebi, n'aï. On a l'ingénieur avec Sabino Ozone Ezali et Bandaki Ndengenin. Voilà. Déjà, Makengo Lutumba, c'est ça? Oui. Où on a côté Nin déjà? Côté à Ozone, à où on a venu de l'école. Côté à Yaikolo, Makengo Lumuluba déjà. Makengo Lutumba, Ngana Zali, Mukongo Muntando. Il y a Congo Central. Makengo veut dire Kengela Lutumba. Tumba yo veri batiangaye. Okay. Ah. Donc Tumba veut dire batiangaye. Kengela Makengo, Kengela. Okay.
Lutumba, tutumbi ona kikongo ezalo kwa batumbi obateyo. Okay. Ah. Do batyo wana pokinga. Eh, veut dire ngana zukenga ndenge na zali pendenge bat. Ba pesa na kombo na na poza keso na ba parana ngana mama na tata. Pourquoi l'air wana mobuta za a lobike recours à l'authenticité. Na poza keso papa na mama kombo bo pesa makengu lutumba sikoyo elakisa nin. Alors, Makengo veut dire Kengela, Lutumba, Tutumbio veut dire Batumba Ngai. Et puis, même chose, Nenga Nazaliawa, Nakatia famille Mubimba, Nazana grand frère, Nana oncle, Maman Pazate, Tata Zate. Totikalika na Maman Moko. Donc, Ngai Mutatika responsable la famille Nyosu. Donc, le Kola Bakoko, Yangwana pour nous pèser combo na moine, il faut y avoir combo na pèser, na osa pèser pas moine, il faut y avoir signification na ngo. Donc, Yangwana, le Kola Batumba Ngai, Ngai Mutatika na famille, na zota la famille Nyosu. Famille na kisasa, to yeko ya? Non, notamment na Mboka, na Yaka, na za, na banda na 5 ans, na komi na Kazangul, après Kazangul, na yoko banda kamwa musana nga ya kutir na longwe kutir nde na yao na uzo na tangwa na uzo noyo ezali kote mususu zamba. Donc exemple tozaki na jardin sola papa na biso papa Paul azako futila na lupango yo babengi sola wane zaki kombo sola te kaka lupango avenue de l'école ezalaki te. Bazo fungula sika banzela batupango bazo teka sika. Watu wangi deja banini ni wana tongo yoye awa. Wana izalaki lera nga na komi awa izalaki deja ba 76. Oui. Donc tozalia na komi na maboko papa. Wana Kazavu deja président. Oui, Kazavu baza président. Mm-hmm. Et puis na lera mobutu aye biso tozali kaka awa. Natang wana yomu toza na bandal, ubiana oza na Kazavubu. Po ya awa, ukoka kuyate pase zani, ezaki zone militaire. Wana ozone? Ozone, zone militaire. Omoni bakan oye, basala, oye ya bangulu wano zomona, bakan bangulu oye. Ezalaki kuboko la bangulu, kote msusu basokola ka bangulu, kote msusu bomba ka biloka kulia, kote msusu donk, ba makamunyo nengo zomona bakan wana nengo ezalaki. Memingi bako banga balobi, awa mundere ngulu mutazakawa. Tangu boye siko na kata ozone ango, ozone eza zamba, bino bo seke tofe na kata ozone. E leka kino ndeni, mekano ngo esplike biso, paske biso toye lelo to kutika ka mokili ango echanja, makamba ango ekomi ndenge komi. Tangu bino boye ki bo kuta ki penana no zamba. Eske banzele ezalaki, ba avni ezalaki, ezalaki kino ndeni. Bon, omoni mboko ba okabula sika, ba avni penze ezalaki te ndengo ezalelo yo. Ezale omona kunandaku, kunandaku. Kunandaku, bar pe zalaite. Alors, souvent, le col des Akindengwana, Mutako Kabulawa, et Zangafula. Ngafula Muta Kabelo Zone News. Ngafula est à Kumbo Venit. Non, Batia Bapesa Kumbunaye. Ok. Ngafula, Azaki Mouumbo. Azaki Mutu a existé. Mutu. Azaki Pena Bajometre Naye, Bamususu Bambeku, Bamususu Bayaka. Hein, au baro bazaki lokola ba jomètre baro kabula ozone. Okay. Alors tango wana biso toza lokola to sese musala pe ba première tailleur ba tailleur bazaki te biso se to somba to pangwa wa grâce na ba militaire pour les 20 soko yoke militaire a zimbongo mena lobila ne fo sepela ako mema yo na kan okolia okomela. L'air ozonga pe chatina yo zo ya nango loboko il fait ezala na se veut dire kilo ba sardine on a militaire nda même civil même on a kan au côté na kan akole sa yo le au côté na cantine au le au meli et sile a jui biloko makayabu tout ça pe si yo et puis au koko zala na sitawa ndengo zaliawa uyoki nzalo au côté na kan okukuta na makusa ba militaire ba kolamba. Donc, balambe sili bakabolo biloko sili bino pe bolieka na makusa wana uzongi no nanda ko deja soto ndake donc parce que wana za yite ke mona soda nda na droit ya kan mo za na sita za na droit et donc mutu nyoso za kine na droit ya kokota kokota me militaire fa koti sa yo il faut militaire me mayo kokota pamba pamba te po za ka militaire
Mais le col à Bissot, vous allez déjà passer la militaire, vous allez dire que na sitawa. Bavani na kati ya sitawa. Banzela penze zalaki boite. Jardin sola wana ezalaki te. Jardin sola, sola wana eza kombwa mutu. Awuti na soki na kingasan soki bandundu, ayeko somba lupango wana. Atonge hotel, hotel wana ezalaki te na importe quel mutu ifo kota. No ezai kaka, ba ministre. Hotel wana ina kombwa ni? Jardin sola. Jardin sola, ezak hotel. Piscine ba piscine zaki kuna makamino se zaki kuna donc ba ministre ka batwa kota kuna après ça nde masanga ba ministre ka batwa komela na tango wana yo zana dura kota kuna te awa na zone bara libose zalaki ba ko benga monzale na poto ya minda wana poto ya courant elongwe kuna ba manuel ngombo ba oui pas ba teka ka ba kuanga kuna OK wa DGC ah ba poto bon ne bar wana ba ko benga ko monzale ba ko tia ba kajeli banda boza ko mela wandi ba ah monzale simanango awa Manuel Ngombo baza ko teka na ye kamwa eloko na yasa na kamwa restaurant donc aza ko teka wa na sima ya ya nini hotel ona olobawa hein sola voilà. Bon après banzela penza comme tel ezala kite voilà. Nini o ezala ki lokola passage ya bino poboleka nzela o ezala ki nzela moko nzela wana e duso na camp church eleki yango siko babenga kango wangata omoni pon wana ezala ki wana pont est passé et Keiti et pas ebago sala bilanga ba soda ah l'air nzela wana sale ba yoko fungola nzela muso moni terrasse o ezalo sala ma terrasse wana ti na brikin yangune tungiki sasa mobim ba brik makambunios avenue de l'école ba fungola ngo sikasikoyo ezalaki mabele zamba tracteur bandi ko sala ti premier accident salamaki wana kaka na kwa wana entre place au babenga siko Vendôme bampunda présence mubutu na tango wana et longwe kan ye ko tambula ko ta cité batu aza ko tala tango ta ko tala bampunda parce que c'est la première fois tout mona ba soda ba otambo na mpunda. Alors, il y a bien président Mobutu. Mobutu. Voilà, Nanazaki initiateur, il y a Prince Wana venu de l'école. Bon, ça vraiment na banza et cause na ebi société wana te hein. Bon, natangwa to occuper pendate. Mais ba gratter kaka, les baza ko mesurer ndeng ba otiela nzela tout ça et sili ba sali nzela esile. Mais ko sala nzela veut dire wana ba tena no goudron te. Ba raboter forme, ba raboter sili. Siko bampunda présence wuti na ngambo yo. Ezako ya poeke na kan. Kamino wuti likolo poekita voiture. Eye okuta na mpunda. Punda makole bukani. Voiture déclassée. Wana mpunda. Ah, accident nga. Punda makole bukani. Car déclassée. Nakati mutu akufa kite. Donc wazaki na voiture akufa kite. Kaka mutu abukana ki soda wazako me mapunda. Soda wana kombone Zoro. Poto wako benge Zoro. Okay. Ah, azaki mulai mwindu. Alors punda wana ke na kan. Fin de feu babomaki punda wana. Bateka kina batu bazaki kolinga kolia wam punda. Ngana lia punda wana misuni rouge. Okay. Et si le wana zomona wenza solo yo ezalaki te. Wenza solo wana ezalaki place bako bwaka ba poubelle. Okay. Ba poubelle bako bwaka wana ezaki ba nzeta minene soto komi 17h. Ba soda ba zui ba minduko ya ba ndeke vineron. Biso to zui ba lance. To zo bomba bangembo wana. Na ba 17h30 bangembo to bomito bomito bomesile bangembe zako uta na na esanga weza na fleuve. Alors ti baba no kabatu pangu nana kusoma lupangu na kwa na wenzo wana po mwayo kulongola biloko wana kulongola ndenge nini po ezalaki ba salite ba nzete ba nini poubelle penza mais soda moko yake ayo kusomba lupangu wana
aluki mwazui tracteur balongoli ba basalite wana lelo za komona ekoma wenze ya sola meming de wana ya kusala ngo wenze bon batuka bazwaki ide pano kusala we parce que pa mona ke zake un bon coin ya kusala wenze soki batumi bale misatu ba bandi deja wenze wenze komi kaka munene batu muso ba bandi ko ya tititi ekomi wenze ha alors na koko lo bana yoke Natango izalaki ozono yo mingi balo baka bazoko lobo ngai na kole na ozono ngai bona boy mais ozono yo zakomona kala ndenge zalaki po muto alonga kuna ayawa eza difficile mais tango ozone bandeko developer bato babandeko kota babandeko kota esili bato bazoko kota kaka nde biso mbala musito kolongwa wa tuluwe voiture tulongwa wa toketi kutuko banana na kasavubu kuna komela titi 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 bandalti kitambo voiture wana iko ya kuzongisa biso tina ndako mbala muso peto tika kuzwa fi kuna me ba fi kuna lere bazo yoka ke tuzuke ne mbinza bazo banga est-ce que na ba série wana peto zaki na ba chef du quartier ba chef de localité ba burgomestre bazalaki na bango mais chef à localité comme tel ba yoko yeba na sima lokola ba chef mvwanda bango ne ba komaki siko ba chef ya quartier alors oza komona ke fi pa ya watu ya jour musu tuzo fi moko basala une semaine awa bazonga kate kune pa na bango basala matanga batuni baninga na bango bakendeki na mbinza batip moko bakendeki na bango babimaki na bango bakendeki bakansileri ba yawa bayoko boma bango orke ler ba yawa bayoko mona ke ah vraiment bako lia bien to akomela bien sili tangwe koki jour koki to le bino lokola kuna naza sir ba kuluka bino il faut to zong le to ko zong sa bango mais ezala ki problème ko boni kuna ebe bizo kanisa ki ba boma bino ube ba sala bino nini ube ba komise bino ba ngulu ba lobite kuna eza bien ba yo kuta vraiment ba ko lia be ba ko mela bien chaque jour to so mela et puis mbongo ezala ki lokola sikota mbo wana ya uzone kumbo wana uzone wana e uta wapi mbo zone uzone eza kombo za pasi pona ko yeba komba uzone utaki wa po biso tukuta kyanko kokuta ha tukuta ikokuta mtu apesa komba wana yebite menenga na yebele uzone zalaki liboso zamba ba bambila na bambila soki otan belge na tango wala tango ya belge mbila soki kwei bazuyo ole mbila soki bakutiyo boloko na yo na kazangulo oyebisi ni fasa kazangulo ah c'est une frasa kazangulu et la mamo ke zala ki lokola ni ya libata donc bata ba ko pesa ba prisonnier kingo feboye soki ba kangio boloko na yo na kazangulu okola ta bilamba wana ba ko benga kazangulu ya ngoma pesa kombo kazangulu hein mais la mamo ne zala ki lokola ni ya libata neti tash tash alors ezaki penso ba zuyo passe na tango wana Congo central ezalaki ti côté bozaki lokola Congo central mais talakaka temps en temps mboke za ko développer Congo central comme ko pousse ko ti matadi mayo ezalaki Congo central oyebi kala bakanga ka zan de ko zala wate bata Congo central tomboka ka zan de komagi na matadi kibala bakamne za ko leka wate bato ba okende ko somba biloko wapi na matadi kibala nyon soa wandenge zalaki zaki Congo central mais lelo lokola makambe za ko baluka talaka kanenge za ko pousse za ko pousse lelo ndenge to zali awa kisasa na kazangulo na kolo bake kangana ponzela ni oso okuta lelo ke zanyi kake kura e koma e circuler na nzela elo ngwa lokola kisasa kazangulo pona katikati ndenge to zali awa kure komina